Star balobe la ke, star ba kumisa ke, star ba sale la ke, star ba tombola ka, na mboka na emo ko na kacha RDC bo opo ya stila bozo ko ignore ye. 25 ans ya carrière. Bande ko na nga e facile ke, aza mwa si moko o foto pese beaucoup de respect, aza mwa si moko azo merite. Parce que 25 ans bande ko na nga. Oboti mwana mwana koli abotole ope koko bande kuna ngayi. Tuza la kajanti na mninga. Aza la kenemi na bino te. Aza mwoko na bino azo sala ka lokumu ya mboka bande kuna nga. 25 ans de carrière. Eze bele bande kuna ngayi. Foto sepela na mninga. Foto lo banjambe merso zo bate la eba kisele susu akoleka. Paske mobombi malamu ezaka nzambe. Bande kuna nga nazo balanse sila bola na nao sila bisalu ye moro mamana. Bango. Nzambaba trophée beka mumela. Bonjour, bonsoir. Avant que mon émission na biso topé saka merci na Seigneur. Kola la kola mka eza habitude te eza ngolu ya nzambe tomoni susu mkolo alelo. J'espère bozo mouna miniature wana. Miniature wana eza bande kona biso o webi bango très bien. O basa la ka théâtre na bango. Bango nde tozo lobila na mkolo alelo. Bande kona nga bokota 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 bo lake bo lake bo lake bo partage émission massivement. Bo s'abonner bo commente. Émission ni na memeli bino na mkolo alelo. Bande kona nga. Ayi na ngambu ya bata théâtre na biso makambo ezanga kate makambo ezanga kate nde ba monika kake Pierron Ndombas ba moni tonton Lulu ba moni bobo manoka na kati ya SB ba moni geshote e komi problème bato théâtre na biso bazaka batute ba ngomoko nde ba bimisaka makam na bango po biso to yeba soki ba moni geshote ba nde kona ngai c'est que gesho role na ezala kite peut-être azaki na makam ne misusu ya kosala parce que a part théâtre gesho pe azala makam ebele asala ka ba nde kona ngai azape na ba njonjinge bele akenda akosala parce que za kop na ya mwana nda sala ka bande kuna nga so bo moni gesho na kati ya SBT e la ki site ke gesho a longo bia za invite te même si si la azala ka na bonne relation na batu nyonso bo tika ko kreye ba probleme eska probleme eza te o moni gesho nde nga zana gesho a frère a si la ba so la ka bien ba za na probleme te so ki gesho a joué kuna na SBI yete peut-être ça qui occupé bien rôle né mon ané quitté parce que kuna na SB ezali kambu ya rôle ce qui même si mo kondenga salaka ba tableau na bango ce qui place ya gesho et monani akobengisa gesho asa nini a jouer botika ko sala ba problème botika ko créer ba problème parce que bino bo créera toujours ba problème si la bisalu na gesho baza bien bande ko nga boka nga bien si la bisalu azana problème ya gesho te si la bisalu bazana bango bien ezaka ka tante makamdenge ezalaka boko mona gesho na kati ya SB bongo total so ki boko lo nini bato akento bande kuna nga gesho za mwana mukete po ba manipule gesho za mkolo muto ko manipule gesho za to ko ana kyoke na SB te vanda ka pana nga azanete gesho emo ko za libre ya kosta la parport ya tana ye parport ya makamune azana ngo ndenge kaka ezala ka bande kuna nga yi kwisi ya niki tivi na yon azala ka banki te. Bwebi ke mama na biso sila aza mwasya lo sambo. Bwebi ke sila bisalu aza limiere. Nye bisa bino star aza ka manko. Star aza ka sila bisalu bekam. Yon bo moni na mukili. Yon bo moni na RDC. Yon ba zo ganga. Mukile zo ganga na kombwa sila bisalu. Aza star. Aza ikon. Aza mungu. Nye bisa bino na biloko soko lambi. Oche mungu ate jamo ko ka gwa biloko wana. Po yo ka gwa biloko wana fo mungu aeza lo ka
goût. Et si la zamungu apesa ka goût partout les kakati ka ba trace bande konanga. Nga cuisine ni ki TV lelo na koloba mingi te mena ko balancer bino moko boka non même si si la ndenga zo loba boko comprendre très bien parce que bino boza ba toi kento bo raka po bo diviser bo régner. Na minute o si la bisal azana problème na gechoté baza bien baza ba frère ba sœur. Baza bien bo tiko créer ba problème bande konanga. Nazo balancer bo nana aussi la bisa lui yé moko ndenge azo loba apoto après toujours continuer émission la biso kati okonda wetu maman des abakouke là mbote na bino nyonso donc dimanche en le 14 juillet ayango yo pe août pe fin août toza na Dubaï toujours toujours ko accompagner festival ya munene we sami na yé moko prophète Nehemia Jacques Sikatenda ou azaki inspiré par Dieu na mission o ya lelo o ya lobe na biso. En tout cas, biso toza na po biso to ninga nzambe mingi. Nzambe to tchaka liboso avant toute chose to tchaka Adonai Shaddai. Yango tema to ninga mama nzambe to ye awa pona ko apprendre ko ye bandenge tout à l'heure la grande maman na Yani ya Sivi Bongo Lubaki di kamuyetali finance. Biso toza na mwa petite entreprise na biso tozo matalo ko la escalier avec l'aide de Dieu. Omoni to po lelo batu mingi bazo vivre au-delà ba moyen na bango. Yango c'est aussi en cas où tu as eu un peu de temps, tu as eu un vivre na temps, tu as eu un peu de temps, tu $10, eu vivre na vie à $100, tu as eu un peu de temps, tu as eu un peu de temps, tu as eu un peu de temps, tu as $10, tu as $10 na tes plafonds, na vivre na se ya moyen na $10, na revivre bien. Donc yango te yoko zo mayele lelo talaka ba mama na yan zo ba bimi boye c'est qu'il a du sérieux quoi il a du sérieux ya papa la biso yad chaque atika biso asinga ki na église papa na mission o ya lelo o ya lobe la biso en tout cas biso to sana po biso to ninga nzambe mingi nzambe to tchaka liboso avant toute chose to tchaka Adonai Shaddai yango tema to ninga mama nzambe to ye awa pona ko apprendre koyé bandenge tout à l'heure la grande maman na Yani ya Sivi Bongo Lubaki di kamuyetali finance. Biso mtoza na mwa petite entreprise na biso tozo matalo ko la escalier avec l'aide de Dieu. Omoni to po lelo batu mingi bazo vivre au-delà ba moyen na bango. Yango c'est aussi en cas où to koyoko zo mayele lelo koyé bana ko épargner koyé bana ko vivre na oyo za nango. So yo zo capable d'être $10 olongo vivre na vie à $100 mon kokatin maboko kotambula lokola maboko ranonjo comme koyiba loboko kotambusa yo mais yo soko zo vivre na zo kananga $10 na bina $10 na tie plafond na vivre na se ya moyen na $10 na revivre bien donc yango te yoko zo mayele pour camarade ya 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 na esele OK entre yena sele fo la Doris na katikati bongo te oui ya Doris donc ya moi la mouké mais si la bande c'est exception tongo papa bon c'est la boulangerie mo avec la boulangerie monde biso lia ma pa na tongo to se ba bisalu ba ya parce que ya ni ya Clément et né la bande mouninga grande sœur nga kufa OK donc biso na bango ya famille d'abord donc les qui nous a boya ya classe privée on met le masolo ba lycée za masolo ba 4 ay le aussi la te ba mwana mke pa tumbo lui a na ngo de ba bagage d'enfant métier donc nga nga sala théâtre c'est ça ka et comme ça nga on a un nouveau départ. Bon, on a la choix. Mais, songi songi on a un monde qui reconnaît son mot. Deux ans, on a maman qui est en Zamboka. Mais tout le monde est en Zamboka. Mais ouais, Zola, on a un monde qui est en Zamboka. On a un monde qui na mission o ya lelo o ya lobe la biso en tout cas biso to sana po biso to ninga nzambe mingi nzambe to tchaka liboso avant toute chose to tchaka Adonai Shaddai yango tema to ninga mama nzambe to ye awa pona ko apprendre ko ye bandenge tout à l'heure la grande maman na Yani ya Sivi Bongo Lubaki di kamuyetali finance biso to sana mwa petite entreprise na biso tozo matalo ko la escalier avec l'aide de Dieu. Omoni, to po lelo batu mingi bazo vivre au-delà ba moyen na bango. Yango c'est aussi en cas où to koyoko zo mayele lelo koye ba na ko épargner koye ba ko vivre na oyo za nango. So yo zo capable d'être $10, olongo vivre na vie à $100 mon kokatin, maboko kotambula lokola maboko ranonjo comme koyiba. Loboko kotambusa yo. Mais yo so ko zo vivre na zo kananga $10. Na bina $10 na tie plafond, na vivre na se ya moyen na $10, na revivre bien. Donc yango te yoko zwa mayele lelo talaka ba mama na yanzo ba bimi boye c'est qu'il a du sérieux quoi il a du sérieux voilà on est là abima pamba abima pamba mama na yana zala quoi lilo
la fille du soleil. Donc, ce qui a abîmé, il y a un événement. Maman, il y a une Sylvie Bongo. Sylvie Bongo, maman, il y a une Sylvie Bongo, maman, il y a une Sylvie Bongo, maman, il y a une tout en vert, il y a un grand événement, Donc voilà, Fibouba 100%, moi il y a Adelina Chama et Donna Kamba. Donc voilà. Nanga, Isa Kumba Papa Boutinga Péa son âme, Donna Kamba. Okay. Donc Donna Isa, vrai nom Nanga, Grâce Messou Donna. Grâce? Mais. Au bat moment Nanga, nous devons te retourner au cas où il est Isa Sila Bissalu Pomba Sen. C'est-à-dire que depuis Naba CD, il y a qui sont coûté un tigana et tout. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit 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 que vous Il y a une chaîne qui est née à la TV. Et ça, la fille, elle est surprise Péchanga. Je suis en train de faire un bobo, dans ma joie, belle vie, Péchanga, si la Sikamoro. Mise en scène, il y a Guéjo. Et puis, Boké Séné Zali. Pour lui, si la Bongo, belle vie, si la Péchanga, c'est Guéjo. Jean-Paul, Ndeko Jean-Paul, donc, voilà, lui, c'est un frère pour moi. Dans la Bible, il y a assurer ma mise en scène, ma film, belé, tout ça. J'aime bien aider aussi les autres comme ça. Naïda, ma chaîne, et belé, je suis assuré, mise en scène et tout ça. Et puis voilà. Je suis manipulable, je suis dépendant. Je suis bon, je suis bon, je suis bon, donc, je vais vous faire quelque chose. E abenga kaba ndeko na ye tulu kaka nzambi. Aola sakaba ndeko na nzela nzambi. Ti mamsi amu te mamalamu moko ti nzambi fwa pambula mwa mwa siyo. La dona bi SB go wapi. E la dona yope msusu. La dona bi SB guwe. Guna kacha SB zalaka neboye. La dona oke lenga SB. Nebi sakabino bandeko na nga soba bengyo te koza la presa akonzimate.
Zela tana yo le panier circule encore. Bomoni la dona na kacha S binenga pesi makambo. Bomoni la dona nenga bwakani. Bomoni la dona ndenga zo sala kuna na kacha S bibande kona ngai. La dona bisi la bisal aumela yende mama na bango. Si la bisalo aza mwasi wa sala kamusala osepeli. Aza mwasi erazo koma la poutine de écriture lobi gloire à Dieu. La donne au sentir ni na kacha SB. La donne ebi sa biso ba vérité au sentir na kacha SB. Omoni SB. Kune zande moutou. Pesa musalo zwa makambo. Kuna pesa makambo zwa makambo ke zongi. Elle a donné, oh, mais ma Serge Likolo. Serge Bossani Linda. Serge Bossani Bola Mounion, tu ya Linda, Bengani Linda, Libanda, Lina Kombi Kote, Lengane, Linda Te ya yo. Bande ko basito zara maye, les sentiments dirige biso, te biso ndeto dirige ba sentiment na biso. Bota le sika Linda Kota Suki. Eza makambu bande kona ngayi. La dona eko kota nanda kwa amone li pasite. La dona eko donda ba seme kikintye kwa. Kota la mama Teresa mama makambo. Quel esprit! Ebi ke ba bosani ke lelo o ba zeza gracia Linda. Bande kona ngato mona makambu me oyo eza makambu eh? Eza van kombwa mama makambu ye moko. Tala non conseil au mama kambo pe sa moane bande kona. Est-ce que mama kambo sala malamo bi o sala mabe? Eza mabe makasi kotala makambo yo. Esa nga pas kotala Linda. Me kotala ya mare Hélène. En tant que maman, abinga na kabola ba na ngatinga na sangisa wana za mwana nga liboso na bota. Tant que maman na memi 29 mois douleur wana bino mo boye bina lala mpanji na lala boye na baluka boye tondolo manga nga inga isoye maye moye bande kona nga ea facilité. Siko boti mwana ona ba caprice bana na buto a bela a sanza a lala diare oni. O boko libana le ba komi mutu mobali moka bwa bimine. Ka daleni ya mobwe akozwa bon mengwa mone li paste bande konanga pe mobala na lelo azongi si retour essentiel na bon mo Linda bande konanga mi tali ba mi tema mabe eza pe quelque part biso basi te ya biso o mam sa zo te ya biso eza conseil mbima na film oyo eza conseil bande konanga eza education eza conseil eza moral ete ya biso bande konyo so tozo landa film na biso ya SB nouveau de paro eza mama na filme mam si nzamba lola apambola o atondi sona sagesse na intelligence na discernement amema o lisusu na ba dimension msusu parce que kotala makambo boye foza la ka o ya yebi nzambe abimise la biso ba filme ba revelation abimise la biso ba titre boye la dona na benge o 3 fois raisonné que ndaku wano kochi ezalaki ya Linda vayo kota lelo basali Linda boy lobi pe bakosala bon po bazana ba oka ba steme kikintie kwa bongo te kacho kunda bongo te chez la Fayul bongo te mama Jeanette Bosolo bongo bande kona oncle des abaku en tout cas film wow kitoko nzambe merci a pambula bino bande kona nga tellement kota la film oyo te eza film moko non eza film wow ya ba super ya ba surprise au to mwana kacha film oyo mam si aome mabiso ka toujours likolo e mam si nzamba lola pambolo nzamba lola bombelela nga koka bana nga ba c'est un plus ma maman chérie ou mela non ba dekonanga ona memela kibina mkulalelo kaka yango ke Dieu vous bénisse à la prochaine bye.